Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okopesa nga raison partout panza sango pe kotikala nsima te yela vision. Ah! Après, on va faire son vidéo comme ça, on va encore construction des annonces. Oui, ça, on va encore c'est là. Parce que, ah, c'est là qu'il y a une chambre et salon, la salle de bain. On va créer une mini cuisine. Oui, place où? Il y a cuisine. Oh, on est sur cuisine. Oh! On est sur cuisine. Donc, quand ça, on va continuer la cuisine. Dans la cuisine, il y a un bon. Ah, ok, il y a mini cuisine. Dans l'autre, on est contour. Ok. Donc, cuisine, moi, cuisine, on a 10 000 après ça, dans le salon. Il y a les autres, moi, pour y comme il y a la réalité, yo moni à chaque fois on a un problème parce que on considère que les comme amitié comme le frère. J'ai mon pote de longue date, on a classe l'année de comme à l'université. Oui, ma caméra on a partagé je te jure à bêtise comme le Canada qu'on a vu en tant que mon amobali. Je ne pouvais pas imaginer, je ne pouvais pas supporter. Et puis imaginer que papa n'a à un niveau de domestique na biso. Imagine. Domestique? Donc, après la mort de notre mère, papa n'a pas s'est rabaissé jusqu'à point à comment on domestique na biso. Et puis la fille courageuse qu'elle est, à mon sabbat bêtise connue pour la milène à Katanda pour na biso. Donc sur le simbié papa c'est l'équipe. Je ne pouvais pas rester comme ça, bras croisés, dans mon bêtise au sala. Mon chien a tabassé à mort. Ah bon? Sur moi, on a bimi bou, on a bimi ndeka na zabu, on a joué l'autre côté, et puis on a bimi milène en zone à Sunda Konate. Quand il est bien, tout le monde a balé na kana milène. Donc, passe à milène, ils a passé na va. Tant déjà maman zaté, na mon affaire milène a souffert na okobate. Na supporté trop mon chien, na supporté trop, ba bêtise comme trop nanda kouana. Si na comment na point na cédé. J'ai frappé la petite, na bêtise, na haine, na colère, na rage. Ça va. Na évité papa, ils ont de vonangaï. Ce qui est ta journée, moi, je suis là. Je suis là. Accordé à espace, je suis là. Je suis là. Je suis là. Les gens ont vu la surprise belée. Na hôtel na journée mo bana butu na chaka mutu na komona la muki mais buzonga na ndako wana na ko ba susté yango na ngana solo na ko na espace et bon obi a eza chanter na ba fi o yuti na mo na ba fi pe yokola na mo parce que oza ami na mo ya leloti après on ami na de longue date yo parvenu ko la on dimo la na chanter ça ba ramu belé comprendre bangongi ebi ngongi te babiloko ebele ezala bachantier. Bon, c'est pas un problème pour nayo parce que bon mutu mosusu na olinga te parce que des ans moi c'est les mettre trop na chantier awa donc papa tara imagine ton papa benga nga na yo mo za na chantier na tiki na ndako na wala na chantier mais comme toi tu es mon frère parce que Dieu vous n'a je suis plus qu'un ami, je suis plus qu'un ami donc tu es déjà un frère pour moi tout fan awa
C'est pas un problème. Donc, déjà, on comprend. Ils vont comme le niveau tabassé, bonne wana. Parce que, avant moi, ça peut pas noter. Elle est toujours très bonne. C'est une saleté, c'est une bonne. Sauf que le niveau là, parce que. En aucun jour, en tout cas là où vous remplacez maman dans la jamais. En aucun jour. Chaque que moi, je suis en vie, je vais jamais permettre ça. Mais bon, biso mi bali na éviter tout ça, son zamba ça. Les musiques donc quand des bonnes wana zalaki. Quand on a salité, on va nous zuyer. Caliste, je te dis, papa, on va venir. Dans la même bête, il y a maman la vie. Si bonne wana, biso na Mylène des photos, là, assusté. Nanda qu'on a tout, là, t'es bonne wana, nanda comme reine mère, nanda quoi. Donc, je tellement supporté des bêtises, mon cher, je te dis. Franchement, je pouvais réagir. Imagine, à Bengina, ami à papa, Alvaro Mwanza. Le prince de la paix. Pour Naïbi Kiyazaki, vrai à papa depuis Kini. Na bengi papa Alvaro Mwanza na yebisi papa benga muninga na yo. Benga muninga no biso awa to vivre en pété. Imagine jusqu'à point nani Ritingombo qui est ta nièce voilà. Non, on a vu au cas moi. Aya ndako amoni état ya Mylène. La petite a pleuré. Franchement c'est normal parce que mon droit d'être Ritingombo ndaza bongo. Aza muto ako supporter le voilà puis il pas épicer l'hôtel so il ça c'est ngai il binga na zala on va que direct mon cher sois calme yo ça yo ben na ba hiro yo moins les pigner on moins les pigner à Caliste donc et sûr ngai et connaît le ngai on va pas tikula les kambuté chanter ça kotu là visa compliqué c'est compliqué de comprendre. C'est pas un problème chez un homme. Mais c'est un bon, il y a un bon papa qui a fait la syllabis et a crafté. On a un ciment. Soit $10 sur le ciment. Si c'est 7 $, sur 8 $, on a 8 $. Attaque Hiro. Est-ce qu'on a ça la boy pour la blonde sous soutenir bien fait comme on dit, bien fait et pour la rater. Hiro, tu m'as beaucoup aidé. Le lot papa a besoin de confiance dans moi parce que il m'a solo à chanter on a tellement dans Gérango chanter papa besoin de papa là qui n'a pas dans Gérango le là zone c'est la confiance moi je voilà ça sali boy non il tala boy parce que une circonstance comme on a tika jamais toza na yo awa so nga na liata libanga iko lia libanga so nga na liata sosi ko folia soso donc moi to que la place moko j'ai défendu ma décision mais je passe beaucoup à Mylène non tiki na ndako wana en vivre nini solo oui ça en se passe avant on entend dire Mylène on fait comment là toi y a pas Mylène non Mylène c'est tu vois c'est une fille à quoi on a droit de yo non réfléchir quoi non c'est pas noté comment tu ngai boy yo ndo sala ngai yo c'est le pont quoi ça le pont ngai ka ba côté yo so bali déjà on s'en va ça na mbongo mais yo ozali mwana na ngai ozama kena na ngai mama ile na bonsa ngela mate siko vandi bonsa ngela mba tika mwana ko baboni sikalo sina fanya ndako ndemo to boko bimisa moko za bimisa pamba sikalo babona kilelo te kilelo mobai fo moko osita kai osita leboy bo sikaba saka yango amozo ko sanga na ndako ko sitenga ko lata bila mbai mkusu nanga kam kansa bakama makasi leboy pa ina kasinga na yo soleni labi waza mwana kasina ko kusela lokoto bo sikaba sanga ngakune kiba ala mukumba na mwana ezaba mapasa ndenge yako boka baswe yo mwana ngaka nzoka yo sikao zaka gigi bo makile ko tambola nanu piki ba bokundu ba nzoto ya akoba bon promesse ya ngoli kamsuna ngepso isala ngapasi uzai mwana kasina ngai na biso mbongo afa bana ba kilo asa mwana kama bere kulia biso ba pepa siluka ngama mbongo ta $600 yakuba ndeka bimisa $600 na mondo ko $600 ngasi safa sika to kimise cha orule ngabo mboka na kabula te mboka utina na mboka mbongo na utina na mboka utinde panani atine pas sika sika tande comme ça mo sika te arende ka mo sika e bondi yakuba makamzo bo mata pe akamata ki mata kamati te na sona mata te nga sona mata te na sona mata ikela bizame yotini mbongo te yakuba boni sika orule ngabo zimbongo na ifa tuna sika loboko tuna ka sika loboko ko ibsa ba promise ni buku na ngabo so mbongo zaite
Tu mbongo zaite ni, mbongo zaite. Mbongo, ngana tota semi. Nabimisa sekena. Obimisa sekani, sekani yo. Likama mboka sa ibiki mboka mboka pe ni bale sila. Oyebi ozala mobali na femme nga. Boni likambo sila kala yo kwa soala tinakina yo. Opesa musalati. Aliyo akomi kolinga mwasi mususu. Alingi mwasi na sima lopango na biso. Kaka wana akoma kofula. Epana ngalo mwasi. Akuzwi musala wana azwi opesa ivi. Opesa yoto. Na lomba mobali na yo. Likamonya kolobeta yo wana yakobatika. Okamata mobali opesa. Yakobatika obisisa te, obisisa te. Na basiko yo kanga mabea omona ngamba. Na kwanza. Likambo opandeza yo wana. Papa. Ngai na koko yako beta batuna pona yo. Obio pesa $600. Ya pesa $600. Ala mama kambo moko boye. Ozali mobali papa. Ozali mobali. Mwana unazo aso. Oye kala. Komi ka kala te. Tala ndenga komi kitoko. Na ngolo bana yo komi kitoko makasi. Nazala kedaki na coin wana, il y a une association à jeunes. Alors na kendaki otikela bango ba mbongo na bango yotaki poto. Il y a Alvaro Mwanza. Atindaki mbongo na bango, Gaspard Moutoué, il fallait na pesa bango mbongo Gaspard Moutoué, na pesa bango mbongo ya Godard Babele. Moi c'est la maman na français. Donc yango na kendaki na ke musikati ya kipe musala tena zali. Ngaya nzala bezo $600 papa. $600 $600 papa. Nazala makambo beri na ndako. Papa oye okozomba to olala. Ke ndako ke. Nazala shaya makambo na vie. Moi mwasa zali mukumba pisa nzali ba mapasa. Moi c'est na zimba. Moi c'est na zimba. Okomona ye. Quand tu mwana wana. Bon. Ni bali babunga na mbula mokomsu mbula betaka na simba maboko de campagne. Non, na yimi na moto baza 18. 18. Ozobota kaka. Papa, na zana bupiki pour kokundwa. Biso wa mungu. Biso to zana bupiki pour c'est comme les baluba aussi. Et na sala système moko na soka ba mama mapa. Baya kotika mapa baya aga mbongo na bangu na suka sanza. Comme ça, comme 4 mois. C'est beaucoup alors. Bon, le coup, la maman a un mapasa. Mais mapasa na papa na moi bazali mon côté. Bazali balete. Ah, l'échographie. Tu vas aller koto yo, ba timisa to boy. L'échographie, la qu'est-ce combien de la passe à la carte de bon moment. Pour bien 4. Il y a l'échographie pour 5 ans. Dans ces cas-là, je prends la responsabilité à balayer sinon. Merci. On n'a pas $600 les lots, comme ça on encourager maman parce qu'on a les bons déjà ban à 6, on va l'encourager. Il y a ça quand on go balika, motanga misote. Motanga misote. Oui. Ah bi loba so mo loba loba elle. Ah, yo kola na mo papa. Ah, non, peut-être c'est ça. Bah non, on doit besoin de responsabilité. Non. Yo mo to pesi semi. Non, non, ah, ya ko ba sambo ko yo pe non. Je donne plus. OK. Non, pesa 600. Oui. Je donne 600. Ya so ko baba no wana de saka ngai malamu. So boya ki oyoka. Ya na kana bali kuna. So mo masasi ya ya maître azali loko tazu mbongo na chance pa pesa chance. Akamati ake kolinga mwasi mususu libanda. Ba so mo moto elo lela ya boni. Awa what? Oh. Mylène, ça va? Ça va. Pepe, hier, Bonjour, grand-père. Wapi? Yo. Yo yaka. Bon mulimo kwa mashogo. Comment on est? Mulimo kwa mashogo kwani? Sho au jola la wat. Au jola la wat. Tuzawa musa kwa. Kangwa bishakala yutoke. Nga kushida te yo mutu. Kama dili lango vraiment iwata yu moko penza. Parce que ngam na awa ko eza normal te. Pepe keta mu fora mu ke bona ti ko lande. Ah, follow ibise makambo le kalanda ko. Tu pousser ngana ko ma awa. Azo courant na nga yebi na yebi ce qui est déjà. C'est coffret awa te eza bien. Tant ko ba yebi ko solution ngo zani. Tokei, je vais Koko mwana ozoma wana ndako bêtise. Tokei pa na ngai. Tokei pa na ngai. Tokei pa na ngai. Papa, aza nyongo yo ya ufutela to ya garantie. Non, grand-père, on fout la télé, pas de quoi là-bas. Ojo comme j'appelle pas na yo.
wape pa na yo non eza chantier na biso yo koko omoni après makambo nyonso otoleka na na posa na vanda place na nga moko na réfléchir so na kozwa décision nini mpona toke kuna ozwa chambre na ngai toke pepa ezali na ndako monene kuna mpe somoni oyo ovanda nde awa ata yo moko toke awa te toke so okoti babétise eleka na ndako wana bino bozwa solution te okele ndako kuna na ndako ayebisi yo yaka nayebi nyonso toke epa na ngai koko mpe bandaka na biso makambo ozoréagir ata nelo moko te oza raison yo okima na ye awa oza na raison azali na raison okima na ye awa bande na pesa makambo bosaela omwa malonga te nakofanda te namona baofaire sufilekanga na biso mama naosufri nanga pasi nayebi mone grand-père alomoni makolo kine mpa na ye ozwa yo ekokende makambo nyonso wana bosala yango oyebisa grand-père a tête reposé so yayebisi ete yo mo explike grand-père na ndenge naluka na ngai bana yo okotameli masanga lango na ye akipa na ye suteka aza na bakoko quelque part mo eza lango na azokipe na ye suku suivi na biso te yo babaki afandaka pour un temps ako boye ozwa ye toke na yo sikoyo kasi naolanda bino toke na yo ntila moko biso okanga kobilanga nemisha na singa papa alongula nyonso toke okuna okutandango oyebi mpe koko yo tikele zasuko teni tobengaka na telefone papa soka kimia azonge obumbi ozwanga mabe oui yo aza mwa moke kimia yawa zungisa esikala ngai pepe bosani ngai nazoyebisute yo yaka mi na ye bino mpe mandefongo bokome kubamba ngoyo kubamba bakubuso notendeni sava iro na yelo biloko yango ti Papa Penosa sous autorité. Donc yo komi bati kuna pas semé qui pensa moi na koko so kuna te semé ka zumsi moi no kumbe be moi la boye a papa. Na za autorité. Na ba ba charge o tikela ngo. O moi makamba ngo siko. O za autorité sous te papa. Na autorité par rapport à. Donc semé qui ba ko komi zumsi yo OK ko tika mwana. Iro. Rike. Non. Lubaka pamba te soko zo yeba makambo zo lubate. Iro ya zana ni falanga. Asa koko na oti. Soko tatane ya boye fona bwaka ye. Papa. Tona sundore kuna na makazi. Aboy na droit nini? Asa papa na ye. Wana aboy na droit nini? Aboy na droit nini? Na droit nini ko? Droit constitutionnel. Ndeni? État de droit. Tante, azomoni nyonso eza nango solution te. Moni papa décision azwi. C'est pas grave. Les anda kunaye azwi décision na tinga libanda. Aza mobali ti. Aluka yivi abundaki akomi lelo azali. Nga pe na mobali lokwaye. Donc l'avenir nous donnera raison. Anjo wapi ubengane mwana libanda? Anjo wapi? Ati watu bakufaka eh? Tacho opasula baluta umene. Beta kufaka papa ko comme ça. Ah si te so maman biso zaki envie biso to se retrouver libanda. Nani? Iro. Mais si il fallait bien bo défendre biso papa. Iro. Papa mtapekisa ngazo so msaba sima na bakamba. Oso na mna koto oso ko panza na mena semeki ki. Iro. Koko. Mama le kino akende ba panzana. Bapashuka bangumbare tata no ngana yebaki gi ye wana te ona moni to na jo mona azali susu yete après chez l'homme moko utolu ba ya mtu ya tata na yo azambali abundaka pa juivi yo po jambali die na pêche
okoki kubunda lobi mpo okome mutu munene na vie ndenge tomonaka ba Richard Ndinga Richofel babundaki na vie ti bakomi na position bakomi nango lelo kuja mobali bwakisa oyo nyonso tata na yo abi kutyango na mutu te banda kuvivre tanke mobali banda koluka mpo na vie na yo mpo na intere ya vie na yo ye aza mwana mwasi nyonso azoluba lelo tokokolala tolamuki mobali ya kamati ya kene mais soki mpe mobali amoniki aza na comportement salite akokamata nini akobengana yo oza mobali mobali nyonso abundaka mpo na vie na ye koko eske oyebi na kati classe okati classe okati apoani parce abaki bafuta yango soki na eza problème te ezali mayalos azalaka pdg omona batitre académique na ye banda obenga pdg mayalos te ngana ezali bo bashaelanga yokanisi yoki ozozwango na nini kanisa biloko no nyonso tia na chambre na ngai yo bima na chambre na no badolari na salon iro azokota na chambre mam nini ozoloba na papa mais mwa mobali ekotela na chambre batikela bashari sikoyo yango obimisanga koko nga kuna salon na kokola ngola na salon te nga panzi de komosanga pasi kotolala na chambre na koko na okotisa bilo na chambre ya pepe bobandolala na ye kuna bobandolala na ye kuna sikoyo songa na junete mwasi na ye nenese iro tiola na chambre mwasi akota wapi na chambre na ngai akota ye papa na ndako seki nga fonga bala nakende na zwi mpe iro nakende ye na ndako na nga apres bandokota mwasi akande nga naza akota te ozomona ke na okola tala bana oye papa ke na koli tala bana ofingisa tata no pambe yo ofingisa tata na yo sikona ndako kimiaka nango te biso toyovandaka bonatozana na stress place touti na stress ala mpe susu apa koko su stress ata yo moko tokimela toza déjà stressé nyonso boaposaka to bano boando rapele biso présence ya mama na bavi na biso awa bobama te tala rite nalobi yango lelo na calme parfois omona nazalaka kaka kanda ntina nazalaka no kanda nazalaka na kanda no makasi mama na bino jemi no natikala kundima ngo te mama na bino na jemi na yo chaque temps abanda kokota na ndako ya locataire aki otala tv apart ça yo ntango obotami okoli nani abundisa mwasi ya locataire te ilo okotya biloko na chambre donc papa nga ntina toyokana te ezalaka lelo ofingi do bofingi do nazala nanga mwana o te koko chambre oza bafungama eza efungama ezaka na porte papa lelo lakisanga tata na nga nga nakepa tata na nga lokwa mpe nazwi na ya mobali tosala makambo tose prépare azoya kobimela nga bala nga comme ça tata na nga nalia ndembonga libala na nga po ye nyonso ezalaka makenzi kozano papa na nga te lakisanga papa na nga yo zwi mobali lazwi asengi lete so lete ngam na osala tata bango nde bazotinda bango tata na bokola yo te nakolakso kuna na cimetière kitambo aza papa na nga kolia mbongo na oke kosala pierre tombali na sele soni na mbongo libala na nga mais yo osele pierre tombali zela babali okei le 1er août okei kuna solo banda kolanda ovama me nga mpe nakanga biloko na kinda kasi oyaka libala te okokanga biloko okende zoba mwana nakanga biloko na kende oyaka mpa mobali na yo ndango kokota banga kokota libala pa tata mokolo bo yo mona mbele nanga za bato mikolo lokwayo bonga na mona nikoshete na nga te bala taye oyo bala ngai okolia mbongo libala te nga mpe na owanga no na miso ya bato mobali nano asimbaka mbongo mesanta malongo eza te ata bali aza te ese andenge te yesejaka yenga te yesejaka yenga bakoso te ye aza taye i na mbuba likolo eza na délégation ya bato oyo omoni ozo comprendre non Alvaro Mwanza Tili système na Genève Pierrette ya vieux Takis Niket Singi na Gaspard Moutoué alors Luka Batouana s'il vous plaît Luka Batouana tout ça la bloque puisque le Congo change le Congo est en train de changer il faut quand même que nous ayons des infrastructures où ils ont dit alors Bahia pour s'investir dans RDC et bon, 2023 arrive, les choses vont particulièrement changer dans le domaine de Batou Bélé. Voilà ce que je voulais te dire. Et ça, la délégation à Batou, vous comprenez, non? Alvaro Mwanza, Tili système dans Genève, Pierrette,
il y a vieux Takis, Nika Singi, na Gaspard Moutoué. Alors, Luka Batouana, s'il vous plaît, Luka Batouana, tout ça la bloque, puisque le Congo change, le Congo est en train de changer. Il faut quand même que nous ayons des infrastructures où ils ont dit, alors, il y a qu'on s'investir dans la RDC. C'est ça. C'est ça. 2023 arrive. Les choses vont particulièrement changer dans ma domaine à votre béné. C'est ça. Voilà ce que j'ai voulu te dire. Ah, beaucoup est bonga. Beaucoup est bonga. Ah! Quoi? Olivia? Quoi? Hein? Quoi? Hein? Vas-y. Hein? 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 Elle a côté. Qu'est-ce que c'est? Elle a côté. Qu'est-ce que vous Elle a côté. Elle a côté. Elle a côté. Mais quand je suis là, on a devant malaria. Ah, comment ça, malaria? On va à l'hôpital alors. Alors, va t'apprêter, on va aller à l'hôpital, ma chérie. Tu vois? Alors, c'est alors que nous avons tous compris Babilo comme Olivia Asala Wayambo Oyotimbo Kananda Kunangai. Donc tu es à la base de la mort. Il y a moi c'est un ange et Dieu a fait que par sa propre bouche elle a Papa c'est parce que Dieu nous a créés autrement. Parce que je ne sais pas comment est-ce que je suis arrivé à Kolingaye. N'habité. J'ai détruit mon foyer. J'ai détruit ma famille, mes enfants. Je ne sais pas d'où basaler pour le moment. Je ne sais pas. Papa, vous pouvez imaginer? Vous pouvez imaginer? Ngai na bengana mwana na mobali. J'allais te faire arrêter. Parce que tu as de la chance. Parce que l'État congolais, la loi ne reconnaît pas des pratiques sexuelles. Sinon, je le clouer en prison. Papa, bino mibali bolingaka komona moi c'était. Soko moni moi ça vimba, moi ça zali moke, moi ça zali po komona kitoko. Kati na yo yebite. Otuna bande ko na ite, otuna nyoso te, papa yebisa ko solo. Tata na mwana yo. Asaka drame ndoki na mboka. Ko solo. Alors papa na zali na mboka so atomboki. Batu na ndako kote na bandako. Payer afa kota na mai. Ako ça fait 2 semaines, 1 mois na mai. Mais le bon mai les amis, yako yoka. Non papa, sortez. Sortez. Je m'en fous. Je m'en fous. Sortez. Je n'ai pas intérêt à Oyogango. Je n'ai pas intérêt. Maman, tellement qui. Je suis délivré. J'ai perdu ma femme. Je ne sais pas d'où se trouvent mes enfants. Il est Kinzambe. Papa ne le connaît pas. Maïka me bomai te. A quel 2 mois hein? Papa. 2 mois qu'il y a si j'appelle la police pour violation de domicile. Kola na te. Nazanda kola te. Maman ça kende a une je vais chercher mes enfants. Tanti vous avez mis personne parce que vous avez pensé sur l'union. Vous pas du mal à familial. Ah. On a déjà le pont. On a déjà le pont. Bon ça. Match vita on lever jati on va couler la vita.
capacité ko. Oyo vanti ba tu. Na pesa mamba lupango milobela. Na tongo na joie t'appelle ya Guy tata na bio. To juita ya kusolula na ye. To solune de tout et de rien. Chose étonnante, tu as channel sur déjà côté. Tu as déjà côté. Ngana mone ki nguma pe na ibanderi na yo benga son excellence ko Mangala de Dirble, mubare mama Chantal Mangala. Na tarisi problème ndarbité buja bana na ina kukanga binote. Problème izani. Tata na bino azana pusha na bino bokende asolula na bino Jakoko na kenda Boche mu point alingaka ya ngala bino yo za tata ko bu ya deva bana te jamais koko jamais to bossa na histoire te koko nga so lelo na ko bela padi c'est parce que na zal na lala na chantier siko o lukela biso ni alimda benga na biso iro koko tata za tata tawa di connaître ma bena ye a pusha ni pa na bino bukanga mutema koko oyebi depuis batata ko mo bayeba ke phrase n'existe ba ko mo sala bana makamna ko ko bayeba ke na suka ba rappeler suka tata donc nga na lingi yango te busala bon te bu pesa nga pasi te neta senge pananga ayebi ke ngande responsable na bino na minute yo na autoriser ye bino pe bondima bugo ya te bano anga oyo abenga babake kuna bokete papa soki abebe na mwasi bana baproblème na bango kuna monike kuna eyindi fo luka bongisana balaalea ozongo yo bosenda abengana na bana olokwa bambona bana daye bakomanga akoma ozwa charge ya bana ale yezo bana abenga bana babake kuna bakiosali bacharge mais oui yo kasoni comme yani talo bana nde bakolo mile maintenant okenda ngai te pamba oyo kutu mafuta pamba sengaki osali combien de jours neseke tokabolenga to ozwaki ndombo tie na boka yo ozokusha okabule mafuta nani ye mutasumbeleko mafuta ye lobaki mutasombaki yango yebise nga teke batindelenga nga na somba batindela yo réponse à biso ezaki tokokende kuna te ezala libala na ya bota bana nina mwasi na sika komosi tozonga bocanga wana toca esika moko te koko décision na biso yango wana to obi tata no azaka na kanda nano yo koma obimiselo shenge iyeko wasola makambo kuna basombele soki eloko te lelo nameli kaka fufu apart fufu ne makabi nameli eloko te bosoko bosala makambo osala biso na facilité bondeni biso ta bakoko natamona bisoarrangement moko visa molai boyesanga mpasi na uza jeune garçon tia na mutu na yo uza na avenir ya molai tenga na za iro oloba kozo raisonner mama nga na on dirait place c'est normal lelo te nasona bana oyo kosoloka awa na tonso oyo deya bamigeli badejeuner yoza mama ndeni oyai na nini soka ye na mapa bodiaka te ezaka ya nyongo problème te papa malamu na defa po bano bazaanetingana okendanga po te mile nakumisa nakumisaka otinga wapi mile alandaka nde ange mwana iro raisonner bien oza mobali kolanda nde kuna mwasi te raisonner bien opesanga réponse eloko raisonner ezala na te na loba oketa raisonner eloko raisonner eza te na loba oketa pisi nga mpe mama na bango na boyi ozokata soni te tala poa ya mwana oyo ozobenga mwana otali na poa na yo moko oyebi na jido ye sete komba yo tranquille yo mutu oyoka soni mpo yanja koli akoti libala yo ozobota kaka yo mutu oyoka soni nga te
Non, mais tu n'as pas en retard. Yo toyoka soni. Nga na ebikaki basa. Et bon la botte que na retard. Mais oui. On mélange une chose. Ah, mélange. Kota na yo. Pema yaya. Yo ne tomona na michu na moto shwa na rukula ya libale pala nga mukolo ezali. Mukolo ezali. Na oprouver yo. Na oprouver. Otali histoire ya capitaine ja petit major. Otali hotel. Papa ngaza la mwana yo. Na kompela tini no yo. Madame, ba filmer sur la YouTube. Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emami. Concura akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu Télévision oza deja ya kosekela osalishwa mala